Dieu. Dieu est celui qui existe. Azali. Azali. Donc, Azali vérité. Pour tous les temps, na verset D. Na verset D, psaume. Tout le temps, on a verset Oyo. Donc, nous avons les premiers versets au nom de Jésus. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel. Ma bouche fera connaître à jamais ta fidélité. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel. Ma bouche fera connaître à jamais ta fidélité. Donc, à ozomona ke Moussala Nzamboyo, bon, au moins, psaume oyo eza ba cantique, psaume ezali inspiré. Ezate ke mutakanisi na makanisi na yene ngazo sambela Nzambe. Okoki pe kozala inspiré na kati ya prière na yo, o comprendre te ke Nzambe nde mutazo sambela na place na yo. Au monde tango Nzambe azoloba na biso, tango Emmanuel aza ko prier Nzambe Saint-Esprit, tango azoloba, oh Dieu, vous êtes les plus aimables et les plus puissants de tous dans les cieux et sur la terre. Avec Osambela le Soussou Alobi, nous te donnons toute notre confiance. Donc, ngana katina nga Saint-Esprit azo sambela Nzambe. Oh Dieu, vous êtes les plus aimables. Donc, oza oya bolingo koleka. Nyonso na likolo pena se na ozali le plus puissant. Donc, oza le plus ya bolingo na le plus puissant. Ah ok. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel. Ma bouche fera connaître à jamais ta fidélité. Donc, mon konangai et kotonda l'air nyonso na fidélité na yo. Ndako banda kolobela yo l'air nyonso. Ndenge yo za Nzambe ya malamu. Oyo yo salaka. Oyo yo so sali. Monoko nanga ekopemaka jamais. Amen. Pona etondisa ngai pona témoigner fidélité na yo. Ozomona. Alors batu msusu balingaka po mona fidélité ya Nzambe fo amona bipere ya Nzambe te. Ceux qui deux personnes ba témoigner Jésus-Christ, il faut croire ça. Ceux qui balagi sur Jésus-Christ, il faut croire. Jésus-Christ azali oyo azaye moko Nzamba sali makamyo so mokili. Et ça pour le Père aye en miniature na bana na ye na Jésus na Saint-Esprit ami kabwami mais Yesu tango za na mabele le Père était avec lui. Ezalaki Yesu te mutazalaki kosala. Ezalaki le Père mutazala kosala. Le Père alati Yesu mobimba. Amen. Alati ye. Ozomona yango na photo comprendre loko papa na biso te yawa. Est-ce que tu veux comprendre le royaume de Dieu d'abord? Ce qui te yebi royaume, on ne se comprendra jamais. Tu yeba penzambe bien. Cherchez d'abord le royaume de Dieu. Le royaume est parmi vous. Jésus est capable ya kozwa yo mobimba. Azo tambusa yo. Azo lekisa yo na ba marché. Azo lekisa yo na bisika bateka kandunda. Mais Yesu azo sala musala na ye. Donc c'est la bonté de Dieu. Obi Nzamba za infini na bonté hein, pour vous dire la vérité. Dieu est infini par la bonté, infini. Pour azala ndenge ya sala lelo asele akokotala na ebsebino. Il me parle tous les jours différemment. Et si la raté. Batu baza komona ke liloba Nzambe suki orke koko suka te ndenge Nzambe ye moko alobaki ba prophète ba kanisaki ke liloba Nzambe suki na bango mais liloba Nzambe suki te eza ko continuer ko bima na elinzeza. Donc tango
Élie dit Azoloba, Eza yete, c'est Jésus qui parle. C'est la bonté de Dieu. Pour nous vivre dans ce tozoye bate. Au bout de moi, Jésus Azawana, Azotala yo. Ozo melisa mwana wana libele, ozo melisa Jésus libele. Pour notre temps, suka agoloba, yo, opesa yengelo ka umelate. Olati sakinga ite. Oyaki kotala nga na prison te. Mais biso to mona ki yote. Yo zalaki wapi. Oh nyoso bosala ki kuna. Bosala ki amona ngai. Voilà la puissance de Dieu. Lelo la puissance de Dieu. Avant to banda ko sambela, ngai nazo senga na kata nzambe. Emmanuel ko na kata inspiration. Nazo senga Seigneur, oh Dieu le tout puissant, que j'absorbe ta puissance. Na yoki mo que j'absorbe ta puissance. Na bitika na fona tala mo absorbe. Na dictionnaire d'ailleurs absorber zabi ko benda ekota na yo. Donc ezala ko na ba comprimant ezala ko tchango na munoko yango moko zo benda yango moko essayer de dissoudre absorbe ndenge mwana. Na bitika na tala na comprendre mon erreur bête. Mais absorbe ezala ko la boire, manger. Donc faire entrer en toi, absorber. Donc nazo senga nzambe na kati ya révélation. Nakati malika sa ko comprendre mot absorber, ça peut anglais absorbe. Donc nazoloba Seigneur, ngaite molimo santo azoloba na Yesu que na absorber puissance na yopo Emmanuel azo senga siko nzambe po nzambe balosala musala na ye. Pour musala banda siko yo. Na yebisa bino Saint-Esprit aza bien pour na vie na biso. Il est le droit de l'homme, il est le consolateur. Amen. Amen. Il faut toyer baka eloko wana il est aza consolation. Donc aza oyo aza ko pesa biso kimia problème kokiko ya ndenge nyonso eyenango. Mais okoyo kaka kokoti na kimia. Un certain temps okomona solution et se pénétrer na kacha motema na yo. Amen. Okomona ke ondima kiteke na wuti ko passer problème ya boye. Ozomona. Donc j'ai prié Seigneur que j'absorbe ta puissance. Wana Saint-Esprit pe azanzambe. Mais il y a asalaka oyo Yesu alobi. Donc ezali catégorie ya bonzambe nenga misalisi ye moko. Au nom de Jésus. Pour nous relaxer que to senga na bolingo ya nzambe ekote la biso makasi to kele na ba prophétie oyelandi. Amen. Muta sambela to sambeli yo nzambe. To pamboli yo mingi Seigneur. To beleli yo na kombo oyo pesi biso kombo moko oyo lekiba kombo nyonso na mokili. Na likolo pe na se. Bato baza kokanisa ke Mars eza mokili, mabele, mokili. Baza kokanisa ke ba planète mususu pe eza mokili. Mais or que nyonso wana eza na kati ya likolo pe na se. Oyo nyonso ezali planète, oyo nyonso ezali ba Mars, ezali na rangée ya mabele. Oyo ezali na likolo, ezali spirituel. Nyonso emonisami na espace ya se, ezali ya mabele. Nyonso emonisami eza matériel, touchable, ezali ya mabele. Oyo nyonso mutakoki kosimba pona asana nango musala, ezali ya mabele. Ça fait part de la terre. Yangona nzambe fongola biso mitema poto yeba yo na connaissance oyo loboko na yo esalaki création. Po na tango ya suko oyo tokomi, na tango ya millennium oyo yo lobi naza kokokisa millennium. Nzambe kokisa mitema na biso. Dengo sambeli na biso. Que ton nom règne sur nos cœurs. Amen. Seigneur de la paix, Seigneur de l'amour, ouvre-nous par la connaissance de ta bonté, de la connaissance de ta bienveillance.
afin que nos bouches à jamais continuent toujours à t'adorer, à te glorifier, à te rendre service, à te rendre selon tes besoins, à te rendre selon ta pensée. Que nous ne s'agissons pas de nous-mêmes, mais que nous s'agissons de l'éternel Jésus, au nom puissant de Jésus. Nzambe tondisa na biso bolingo na yo. Nzambe tondisa bolingo oyo baza na kati ya pasi. Oyo baza na bamatanga. Oyo baza na esika ya bazamba. Oyo baza na esika ya tremblement de terre. Oyo baza na esika mopepe ezalaka te kaka moi na moi etondi. Oyo baza na esika ya inondation. Oyo baza na esika ya différence ya mukili na ba capacité ya mukili au nom de Jésus. Mais yo za capable ya ko soutenir ba vie na bango. Oza capable ya ko peser ba âme na bango. Ya ko peser mitema na bango po yondo salaki yango. Avant muto bana ko vivre, yo so créer qui est déjà. Ya kona to sengi yo nzambe lelo. Nzambe ko kisali kambu na Congo. Ko kisali kambu ya gloria o ezali Afrika. Au nom de Jésus. Qu'aucun peuple est dépourvu. Et comme un peuple oyo et comme un peuple ya mokili mobimba. Oyo mokili mobimba bakotalaka. Oyo azala miroir na yo na mokili oyo nzambe. Sengi bolimbisi pour alliance na yo eza pardon na biso. Alliance na yo eza mwinda na biso. Alliance na yo ezali force. Il y a Saint-Esprit na kati na biso. Alliance na yo ezali sanctification. Alliance na yo ezali ko telemisa biso to monisama na mokili. Au nom puissant de Jésus. Nzambe yo talaka na esika oyo babola ya suka bazali. Mais yo zana bango. Esika bandeke ya mike baboti bana. Mais yo zali ti kuna. Ba angelo na yo bazo salam sala. Bongo moto yo sali na lolenge na yo. Moto yo sali na forme na yo spéciale. Moto yo sali olobi moto yo akojuge même ba angelo. Moto yo sali oyo tie gloire na yo na mutu au nom de Jésus. Nzambe ozali kaka nzambe. Okotikala ka nzambe ya libela. Seko po ozali celui qui existe. Na bolingo na Yesu. Par l'autorité de la terre. Parce que ce commun à Mabele. Règne ya royaume. Et c'est mon isami na Mabele. Oyo ko zongisa David. Oyo yo o jiraki. Oyo ko zongisa famille ya David. Oyo yo o jiraki. Olobi na kosa David. Na koki ko kosa David te. Oyo ko zongisa règne ya David. Au nom puissant de Jésus. Yangonato. Peleli. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Kombo na yo. Ezala pardon na biso. Ezala succès. Ezala pelo kumu na biso. Poto zambana na yo. Au nom puissant de Jésus. Na bolingo na Yesu tolobi amen. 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 Tokoti mbala moko. Tokoti mbala moko na prophétie. Tokobanda nano o tolobaki lobi po bamsobala ki angote moi révision mo muke. Lobi na fandaki naza ko senga Seigneur enseigner ngai enseignement ezaki yango. Na ba couple mingi na bisika mingi na ba famille mingi ezaka mwasi na mobali te. Mais eza na ba camarade pe, eza na ba famille. Eza pe na kati église entre Nzambe na église na ye. Mais nazo senga Nzambe. Mais tozali ko se concorder te na liloba na yo. Tozali ko kokisama te. Toza différent. Nzambe okosala nini? Conseil nini ozopesa biso? Tango mususu oya sukwama. Mais kuna sukwama te. Tango mususu oya monaka. Oyo kuna monaka te. Mais toza biso nyonso esika moko. Nzambe lobi nini? Donc nazalaki kosenga Nzambe apesa biso solution. Nzambe abongisa biso. Nzambe a redresser biso tokoma nyonso. Biso nyonso bana ya tata moko. Jésus-Christ de Nazareth. Ndena yoki Nzambe a répondre ngai. Alobi na français.
alobi l'importance est que nous nous rappelons de ce qui nous ont été donnés. Nakolobango na lingala pour tous na bato anglais bazoyoka. Tant on a lobi boye nzamba lobi likambo ezali importance pona biso ezali biso tokanisa toujours tozala toujours na oye pesamaki pona biso malgré tozo vivre indifféremment soit différemment mais biso tozala toujours na oyo epesamaki pona biso. Donc Nzambe apesaki biso ya munene, il faut to reconnaître yango. Ce qui totali de l'autre côté Nzamba zoloba makambu mususu ezolekela bino bino botala oyo epesami na bino totala oyo epesami na biso. Siko question oyo epesami na biso ezali nini? Lobi totunaki ba question toujours ba réponse. Mais oye pesami na biso ezali promesse. Soki totali na chapitre ya David, Nzambe a promettre David alobi royauté na yo ekozala seko, eza promesse, pas o promettre. Alobi na jire pona David, Nzambe a jire pona nini? Jire pona promesse. Soki yo za na mwana na yo, mwana za muke, mwana zo kola, olobi na mwana, ngai na jire liboso na yo, nakokolisa yo, nakokomisa yo ti okokisa oyo nga na lingi yo kokisa. Babenga la nini? Babenga mo promesse. Mais mwana wana nano akokisa yango te, po Satan ayeki ko troubler mokili. Satan ayeki ko dégager bana Nzambe po bakota na libulu. Mais sikoyo promesse ya Nzambe yango eza na kati na biso, yango na Nzambe alobi il faut oyo ezali importance na oyo epesamaki mpona biso. Toki mpe oyo epesamaki mpona biso, toki mpe oyo ezonyokola biso te, toki mpe oyo eza koambrie biso te, toki mpe oyo ezonyokola biso te, mais toki mpe promesse. Parce que na promesse Nzambe alobi loboko na nga ekozalaka na ye soki oyambi promesse. Na kati ya promesse wana toza na promesse ya Yesu oyo eza alliance. Nzambe banda sala mukili na ye, asala mukili na ye na alliance. Sans alliance akosala mukili te, po asa Nzambe ya ordre. Asali mukili na alliance, ko banda na Abraham, ko banda na ba Noé lisusu. Noé ezalaki alliance. 8 elingolo bane 8 personnes fait ekokisama po Nzambe aboma mukili wana. 8 personnes elingolo bane ez alliance. Na Jésus-Christ tango botami bayebise na 8e jour, bayebise maman na ina papa na 8e jour il faut la circoncision ya mwana oyo akokisaki alliance na ye déjà. Alliance ya Jésus-Christ c'est belé. Eza les 4 coins du monde, il y a likolo, na les 4 coins il y a mabele et puis c'est 8 eza alliance. Donc tango tozo tala na lobaki yango lobi soki tozo tala banzoto na biso ndenge toza ko tambola na mokili toko réussir te. Mais soki tozo tala bonté ya Nzambe, tozota la bonté ya Nzambe toko réussir. Tango tozota la bonté ya Nzambe, tozota la promesse ya Nzambe. Pour to memi promesse ya Nzambe. Jésus lobi oyo andimi alliance, oyo andimi promesse na ngai. Na latisie bagi ya alliance. Amen. Akoti na kati ya alliance na ngai. Oyo andimi te. Akokota te pona opiniri. Nzamba salaki yo oza na kati alliance na ye. Nzamba salaki yo pona Satana te. Mais Nzamba salaki yo pona ye moko Nzambe.
yo basali yo oke na côté ya koloba n'importe quoi oke na côté ya koboma bato oke na côté ya kokosa bato ezalaka te. Alors donc il faut toyeba promesse toza nango enseignement nzambe apesaki biso lobi eza enseignement monene tolanda alliance oyo nzambe apesi biso promesse ndenge apesaki na bana Israël oyo eza biso moko apesaki bango promesse ezalaki nini promesse nini apesaki bango promesse nini apesaki bana Israël alobaki akokomisa bango wapi pour bien comprendre na Kana. Ah mama promesse ya bana Israël tango nzambe azobimisa bango ezalaki bakoma wapi na terre promise. Nzambe pesa alobi na biso likambo ya terre promise alobi royaume oyo ekozalaka etondi na mafuta nzoyi tango nzambe azoloba nanga nazomona mafuta nzoyi eza na maboko nanga ezo na monoko nanga alobi ekotondaka na mafuta ya nzoyi eloko nyonso na royaume wana ekozala kitoko pasi ekozala te bakusine na bino ekotonda baposhe na bino ekotonda po ezali terre promise. Terre promise wana ya promesse terre de la promesse pour nazoloba pe na anglais nano ekokisama te sikoyo nde ekokisami. Bazalaki na bango kaka na nzela ntango nzambe bomi bango fo baleka na nzela wana po basukela wana po nzambe amema bango bien bapanzani après David royaume ezongi na likolo yango na Yesu ntango aye batuni ye oko restaurer royaume oyo na mabele il faut tolandaka Bible po tokotanga Bible n'importe quoi n'importe quel verset mais tozoyeba marche ya Bible te. Israël eloko azozela ezali restauration ya royaume na mabele yango na mokili nyonso donc ezelaka meme bandeke bazozela ngo bambisi na mai babebe bazobota masika bazozela royauté wana ezonga po royauté wana yango ezali règne ya mabele. Amen. Royauté wana yango ezali règne ya mabele o bongo bino do bosolo mais Bible lobi fo bato baya basala antichrist bino bolingi antichrist mango e continue kaka ndenge nini antichrist ebandaki déjà spirituel. Oyebi Satan po aboma moto azosola na esprit na yo soko lingi ta bomi yo nayebisaki bino lobi ndenge do bazotya bato na ténèbre na monde noir na ténèbre ça c'est l'antichrist. Antichrist eza mingi spirituel. Antichrist eza spirituel et physique mais mingi est passé spirituel par le diable. Soki azui yo n'esprit na yo akosolola na yo n'esprit na yo tamoso oyebi te soki yo lingi ta bomi yo yango ozomona na bamboka oyo ezali non Jésus antichrist eza makasi yango na nzambe apesi puissance na États-Unis po États-Unis atia droit de l'homme ya koprotéger likambo wana États-Unis ezali eza début ya règne ya Jésus déjà pour le soki bato basala babiloko na Amerika yoki yango Amerika azotya mutu kuna tina bino bomeka wana te ezaba na mute ozomona donc antichrist esesili presque po soki mutu alingi basala ya antichrist ye moko alingi lelo lisusu te nazoyebisa bino solo bon oyoko kuna na Iran bakangi soki 22 bakretien bakoboma bango bazosala yango na secret bazosala yango populaire lisusu te ekosalamaka susu populaire te ekosalamaka susu populaire te bazosala yango na secret ndenge mpe ndoki moko akokoboma ndenge baza kokaptive ndenge racisme ezosalama ndenge bamakambo ya mabe ezosalama nango mais populaire mpenza boye non ekosalama te non ekosalama te ozomona mais sikoyo royauté ya Jésus eza kosepanouir malembe mpo nzambe alobi mwana wana aza lokola botami sika mpe akokola mpe lokola banyonso bakolaka aye mpe na makambo na ye ya sika. Amen. Amen. Tokoba nomona makambo ezochange malembe ezochange lelo avion
tozozela 10 minutes ya nzambe koka pour reine ya Jésus efanda likolo ya États-Unis. Yango na tozozela na bino. Amen, oui. Reine se bandaki mais tozozela avion ekita. Ezali contrôle ya mabele nyonso. Kaka 10 minutes na ndenge ya nzambe. Américain bakondima ngo. Po Américain bandima Bible wana. Mais bato muso bakondima ngo te. Nde place 3e guerre mondiale kozala. Nde yango moni place Emmanuel azo senga na nzambe. Na observer, na absorber puissance na yo nzambe. Po Emmanuel azo zela bitumbe banda. Azo zela nzambe apesa ordre. Azo zela Jésus apesa ordre. Amen. Bon, Saint-Esprit azo rappelé nga yawa na kota na sujet oyo na ezamwa mawa. Mais pourquoi sujet en ezamwa mawa? Et au pesa bino passé. Mais toujours continuer ensemble parce que nzamba ndenge atia bato. Oh bazo mona ke bato ba yebi, mais nzamba ndenge atia ba on preuve ke ba yebi te. Bon, donc na bandi na mona ki toza na kati révélation toza na ndeko mobali mais na yebi te na yebi ke za Emmanuel. Pour ngana ye to refléter ka ndenge moko. Toza na ye tozo tambola na mona to comme en Afrique. Tant to comme en Afrique to comme epai wenzezali bazoteka babiloko. Bon na yo komona jeune fille moko pe aye kokota na groupe na so to community 3 personnes. Aye pe na pembele na nga penza boy. Sikoyo tant on a so tala liboso na ngai na yebisi ba batu nyonso na bibino bo économiser makasi parce que pasi moko nzale koya ya kosakana te. Nzala moko ekoya pasi koya makasi lisusu na mikolo ezoya nyonso yo. Donc bo sala prudence, bo dépenser bambongo pamba te. Siko mwana mwasi on esali mawa a longo mo mukaka terme ngana tuni o terme ko na pona bino bozo solo na bino. Ngabi ime ya zana oyo ka masolo biso masolo oyo ekosila to ye awa poto solo la na bino. To ye poto solo la sans repos. Ezala tongo butu tozawa to kolemba te to ko solo la na bino. Ti révélation ekei. Tango ekei na tongo na se rappeler nango na eko se rappeler na papa aimé mafuta. Ayebisaka nga na téléphone maman ministre alobi 2018 ekozala ya pasi na Congo. Osomona donc et comme témoignage il y a combien de personnes? 2 personnes. 2 personnes. Amen. Ce qui témoignage est comme 2 personnes et comme ya solo. Ngai soki mutazo yebisanga likambo nzamba alobi na fanda kanyena nga osala ba commentaire te na fanda ka kimia. Oyebi Jésus là ba yebise ke ba bomi Jean Baptiste asala ene a déplacer na yekaka kota zalaki asali mouvement na ya do ya hotel asala ki ni commentaire. Ozomo ndenge toza awa nzamba na za munene tro makambo nzamba zo sala na Bangladesh eza makambo zo sala na États-Unis te makambo zo sala na Europe eza makambo zo sala na France na Afrique te makambo zo sala na Afrique eza makambo zo sala na Zité mais nzamba za toujours na contrôle ya nyonso. Alors donc biso to botami na la chair. La chair ekoko yeba o esprit ayebi nyonso tuté na yebisa bino lelo. La chair ekoko yeba nyonso tuté yango na Jésus alobaki o nyonso kana lobaka bino et vous te pas le père pense que dans la chair. Ce que le père a lobité a lobate yango na nzamba lobi qu'est-ce qu'un prophète? Un prophète de Dieu c'est un homme de sens qui vit par l'esprit de Dieu. Parce que l'esprit a sa cherté. C'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sert à rien. Les paroles que je vous ai parlé, qui donnent la vie et l'esprit, soit l'esprit et la vie. Donc il faut tous être prudents pour tous en autres.
Jésus abotamaki na nzoto azali pe kokima abotami mwana bakimisi ye. C'est parce que il avait la chair. Mais tango aye kokufa aye ko ressusciter azalaki lisusu na corps wana babotelaki ete na lero wana akomi omniprésent akomi omnipotent. Nzamba alobi na Dieu nzamba apesinga ayebisi badisciple nzamba apesinga pouvoir na autorité ya likolo pe na se. Akomi le roi des rois. Na lero wana royaume est restauré en Jésus-Christ de Nazareth. Pour la makila na ye au nom puissant de Jésus. Makila ya nzambe zalaki na ye ezoki se puissance des royaumes ya mabele. Mbala moko faya kozongisa royaume ya David on nzamba jiraki au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen. Au nom puissant de Jésus. Faut zonga po ebandeke za na plan ya nzambe. Au nom de Jésus. Amen, Seigneur. Royaume ya Jésus na likolo et c'est quitté par le royaume des cieux pour couvrir le royaume de David. Donc likolo na mabele ekomi parallèle ekokani ekomi moko. Yango na nzamba le Congo est le paradis terrestre au nom puissant de Jésus. Le Congo est la terre sainte. Bozola la pongi. Bozakola la pongi. Au nom de Jésus. Amen. Nde yango no monike nzambe asalaka na ndenge esprit asalaka na ndenge musunité. Il est trop différent. Comment on a été pour ce colis AGKI oboza ndenge nini? Il ne faut pas voir tout ça. Oh, ils en a quatre na yo na agité. Au nom de Jésus. Amen. Ngana zotu na mama oyo azana Congo oya mona ngana za mundele. Joana tune benga be expliquer ngana mpona no expliquer ngateke. O mona ngana za po nzamba lo bana ki yo za mundele. Oza mundele. Expliquer ngana ndengo monela kingai. Alobi na mona ko na musiko zo be nga me voix na yo. Tango na ye ngabi oh mi ngana ye biotelo bozo ba ngatendene. Me na zo ba keza voix na yo. O natuni o komi bondene. Olobi nzambe mutakomisi ngai bo. Siko ngana tune taine. Alobi oleka ki banda ko nyoso na milaye. Munene kitoko loboko no tala munene. Tango so pesa ngambote loboko na ezipi loboko na nga lolo ya mulaye wana. Alobi batu bazo ye bayote. Nzamba pesa nga grâce pona ye bayo. Ozo mona. Donc nangenge ba parce que esprit o ezana kati na nga ye wana zana forme wana. Amen. La chair ne sert à rien. C'est l'esprit qui vivifie. Amen. Soki to landi mosuni bako kundaka bato chaque jour bato na bazokene na nzela ya pasi. Parce que bato ba weleli bisengo ya musuni po ba sepelisa musuni na bango la chair mais bake kolela na sekuna. Au nom de Jésus. Il y a mon deuxième message. Nzamba pesi. Naza toujours na kati ya prophétie. Tolobi likambo ya famine na Congo. Prezalaki na Afrique. Ezalaki na bapoto te. Bapoto peso pela moto na ndenge na bango. Mais nzamba lingi bana Israël babima nano bazonga. Po pelisa bango moto bien. Na souhaité ma bête. Na souhaité ma bête. Mais ça plein nzambe. Plein nzambe. Ezaka plein nzambe. Omoni mama oyo mwasi ya Lot avana na kende na prophétie mususu. Mama oyo azali mwasi ya Lot. Asalaki mabete comme mabeboye, mais parce que a respectaki ordre te. Liloba ya nzambe soko tosi ya moteza très dangereux. Tokomona ngoka ezo yoka manango na munoko ezo leka neto zo mona te. Mais ça somo plus que somo. Tozo mona ngoka ka boye ezo lobama oyoki na yo leki na yo ozo kipango te. Ozo nyata yango.
nangina bisabino lo moko kana nanga o nakomaka je mususu na négliger moi muke na kongo tiango na ba mesa nyoso wana na kati ya révélation na moni elali na se liboso ya toilette na sengi nzambe pardon d'abord nzambe alobaka nanga lilobo yo komaka ezali Jésus Christ mais nazo lota na ndoto nazo kono komona ngo liboso ya toilette donc j'ai négligé oyebi na ba musulman Coran okoko tia eloko ata biki likolo ya Coran te soko tia eloko likolo ya Coran balobi wana eza lilobo ya nzambe ko tia eloko na likolo nango te eza lokolo oza kodiminuer force ya nzambe oyebi soki tosali vice versa na ba musulman donc bazwa Jésus ba musulman bakoservir Jésus bien koleka biso ba musulman bakoservir Jésus bien koleka nyonso na mokilo nazo yebisa bino yango no moni Jésus alingaka toujours ba musulman malgré baza na abomination wana mais Yesu amonaka discipline na bango baza na discipline biso tozana ngana zana na problème te mais les chrétiens o bazo benga les chrétiens baza na discipline te malamu faut comme chrétien poza na discipline et loko likola Coran kotia te mais c'est très grave biso Bible boki loko kabo ekeli ngukuna na bawese na bapoubelle bazo batekeli loba nzambe zana Jésus lobi o yokomaka ezali Jésus Christ de Nazareth comment na ngoteke po eza papier lobi na yebisaki bino ngana lobi ezala biloko mimi bale ba passer ba teyaka mais ngana fongola yango lisusu par la puissance du Saint-Esprit nazolo ba bien na volonté na ngate na volonté nzambe soko liloba oye ekomami ezali babe yango tango prophète azo yoka na nzambe eza révélation tango azali ko partager yango et comme inspiré et comme na deuxième étape parce que nzamba lobaki yoki sikoyo prophète mutazoloba na bato eza lisusu nzambe te mais prophète azoloba liloba oyo nzamba lobi parce que kuna eza origine ezali révélation donc oza na kati ya nzambe mais sikoyo tango yo bandi koloba et comme inspiration tango sikoyo bato pe bazwi yango échanger forme yango nomoni liloba nzambe va changer en forme faut liloba nzambe ezala bande uti na original ya révélation et kiteli na se ezala na forme ya attention que c'est inspiré mais et garder sa forme de révélation Seigneur azoloba nanga eza ndenge wana sikoyo ba passer bon na mona ba logo na rema na te sur la Bible mais ngana développer yango par la puissance du Saint-Esprit na ndenge nini rema logo ezali lokola makomami ozomona ngo boye eza nango kaka ezosala logo te efandi nango ndenge wana babe yango logo soki mpe mutu ayoki liloba nzambe azosala nango logo te mutu wana azali logo mais soki mutu wana abandi ko manifester liloba oyo ayokaki exemple foza na bolingo ye pa bandi ko vivre na bolingo abandi ko vivre nene mutu wana komi rema donc parole wana ebandi ko se manifester yango na Jésus alobi liloba nanga ezongaka pamba te tango ekitaka ekonokisa bambula ekobimisa moi bato bakosepela bato bakopambola nzambe ezongaka pamba te yango na biso pe toza part ya rema muto aza logo oyo ezokomanifeste loko moko te atangi lokola tomona bato bazokotanga kwala bazotanga théologie mais ayoki mais aza kaka logo ozomona donc soki o manifester liloba nzambe na ndenge nzambe atindi okomi rema ya nzambe okomi rema eza lokola okomi esprit ya nzambe moto nyonso oyo ayambi parole ya Jésus aza molimo santo
nayebisa bino lelo oyo ayambi liloba ya nzambe par la puissance du Saint-Esprit po nzambe akokoloba na yo te soki oza na Saint-Esprit na ye te. Nzambe akokoye epai na yo te asala no miracle soki molimo santo aza te. Donc biso bato ya mabele tozali le corps de l'Esprit Saint de Dieu. Biso toza temple ya Saint-Esprit. Ah, je comprends. Même. Biso toza temple ya Saint-Esprit. Comme Saint-Esprit aza temple ya Jésus. Comme Jésus azali temple ya le Père. Amen. Il faut toyeba organigramme ya bunzambe. Na ke na deuxième point. Na deuxième point. Oyo babengaka alpha et l'oméga. Na Bible eza lisika moko bakomi nzambe aza misatu trinité eza te esika bakomi la trinité de Dieu. Na Bible eza te mais bateyaka trinité ya nzambe. Bateyaka trinité ya nzambe. Mais orko nzambe apesi biso mo qualité ya kobenga trinité ezali alpha et l'oméga. Pour na alpha et l'oméga ezana le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Égale un seul Dieu. Donc 3 égale un Dieu. 3 est en forme triangulaire. Forme triangulaire, na cubique, na forme triangulaire, il y a libanga lokola diamant, na coin eza coin moko, ekiti ba coin misato, na likolo eza nzambe moko, na ba fonctionnement et comme 3 fonctions. Il y a mon nom Jésus azaka le Père. Esprit Saint azapeka le Père. Na niveau ya likolo, na niveau ya C, le Père majesté a kaboli ba fonction na ye. Quelles sont les qualités du royaume? Par son règne, son autorité et ses fonctions. Bobo sanakangote, na lobi bien. Bobo sanakangote. Ces fonctions par le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Tant que Jésus a fait sa épée, alobi Eli na pesi yo épée oyo. Épée oyo. Et qu'on banda marcher au fur et à mesure avec 3 qualités de puissance. 3 puissances à zolo balangai. 3 puissances wana ayokoloba ezali force ya Saint-Esprit. Pourquoi? Parce que le Saint-Esprit est le palable, est le contracteur. Le contracteur, asa la maçon, asa technicien, asa maintenance, asa fabricateur. Donc cet esprit, il y a asa mouina ya kobandana le Père, tinase kobandana le Père Jésus na pour wana nazo sabino enseignement nazo na nzambe. Donc eza facilité mutawuti musulman aya kondima biloko wana. Nzamba kotisanga na enseignement wana makasi. Alors Jésus-Christ est Dieu parce qu'il est parmi les 3 personnes de Dieu. Mais Jésus-Christ est le Fils du Père. Le Père est le Père de Jésus. Enseignement à Zophon. Ayokoloba, l'Esprit Saint est l'Esprit par la parole de Dieu. Alors, donc le Saint-Esprit, Otozobenga Emmanuel, Azali Mwinga Yanzambe. Azali yende mbeli aza puissance onzamba tiena bokati na ye. Mais pour définir puissance ya Saint-Esprit mokota kokango na yebisabino. Personne peut définir la puissance de Saint-Esprit mokote na zo yebisabino atanga na kokate. Pour eza infini. Pour esika mususu nzamba zo lobalanga akimi. Na modelo lemo eza anor ezolo balanga ye. Nakatuni akimi wana nini? Akimi eza Saint-Esprit. Akimi Saint-Esprit aza susu lolemu ya nzambe. Lolemu soki mutu azana lolemu te akoki koloba te. Amen. Soki mutu azana lolemu te akoki koloba te. Ya mwana nzambe alagisi lolemu. Lolemu ningo loba munoko na ngai.
en or. Donc, autozobenga Holy Spirit, en anglais, aza monene trop. Il est trop grand. Bango misato wana bazaka nzambe moko yamona bazobenga Alpha et l'Omega. Lelo soko zolo banzambe Trinité ya nzambe. Ozolo ba bien te na bisabino lelo. Ozolo ba bien te. Basaka moko idée on moni ba musulman place baza ko comprendre ba chrétien te. Pour ba chrétien baso ko expliquer Bible malamu te. Na islam ezolo banzamba za moko babota été abota te. Ça c'est vrai. Et ça solo. Mais nzambe na azape na makanisa ta na ba fonction ya sala. A déclaré ba fonction na ye et comme misato na niveau ya mabele. Jésus-Christ est le même Père. Emmanuel est le même Père, Saint-Esprit. Mais si koyo toke na moi discussion mo moké débat mo moké, toza toujours na kati ya débat. Maman Thérèse, lobi alobi biso likambo ya vidéo moko a makele lo na zo déranger. Maman Thérèse muleja ayebisaki biso likambo moko ya vidéo moko ya mwana mwasi moko qui va révélation na ye na ndenge na ye quoi. Bon, elle a parlé de Kimpavita, balagisa ki image na ye, lamuka tala yoza Kimpavita, tout ça. Et puis ba Kimbango azalaki kobimela ye, koyebisa ye ke yaza Kimbango ayebisa atuna ka ba homme de Dieu, Kimbango azanani, Kimbango azali nani. Ozomona eza iswa na landaki yango lobby na silisa kango na bandi ko répéter ba côté na comprendre que pona na saisir ngo aye ko pesa histoire na ye alobi Esther eza ye mwasi ya reine wana balongola ki boye Kabila za soki roi Kabila nde moto a libéré Kimbangu tout ça alobi ebele alobaki mingi ozomona mais eloko mususu na yana loba na yoka qui est bien mais il faut na continuer kolanda bien parce que moni na Congo tozo kota mingi na confusion na likambo babengi molimo santo pour bien parler. Apôtre Paul azolo bango bien que il est le Saint-Esprit qui vit avec nous. Il n'y a qu'un seul Saint-Esprit azaga moko nazo vivre na tango azala banda ko pesa ba qualité ya kozala prophète nani place wana lobaki c'est le même esprit azo sala ba qualité mingi ba profession belé ba fonction belé pardon mais azo jouir kaka na esprit moko ozomona tango Jésus a monisami 500 fois na mbala moko na seconde na minute kuna bamone eza puissance ya Saint-Esprit pour nzambe azali omniprésent ozomona Saint-Esprit akoki ko manifester et pas ya mama mondembe na makamu mususu mais na lero na même Saint-Esprit azo manifester na songolo na makamu mususu na même moment alors nga ezo kamusanga te soki balobi Kimbango azali Saint-Esprit ozo comprendre muto oyo aza en Jésus-Christ azape molimo santo pour Saint-Esprit sokaza na yo nzambe a scellé Saint-Esprit na muto oyo abotami lisusu il faut ko botama lisusu oyo mutamayele wana kombo soki nani alobaki meto botama lisusu ndenge azeli butu ekoma kwa kende pa yesu ba mona ete pa kende o discuter loka ndenge wana abi me muta botama Nicodème. Donc angi akende pa ya Jésus makende ki après les batutu ba ki akepa ya Jésus kutana secret pour aza muto atanga za l'homme de droit mais tant que Yesu azolo ba foko botama lisusu ya comprendre que Jésus a dit comme tu yo vraiment à niveau zalozo ya balikambote donc Yesu a répondu que non pour na kolakisa ke makambu ya mabele eza makambu mabele yo ebi makambu mabele et kokona na makambu likolo te. C'est ça la réponse. Yo pensa Nicodème, yo homme de droit, yo zolo babo. Jésus a quitté ça qui est.
Pour nous que makambo ewuti na likolo, il faut tout apprendre. Amen. Ata soko za nani ngana ebi Bible mobimba. Likambo te ebi Bible. Mais okoko yeba Emmanuel Saint-Esprit te. Pour wana za Nzambe. Oyo nga elinze za na ebi na niveau ngana ebi Nzambe ninga yebisanga. Pourquoi? Nzambe zoloba na ngango bikolo nyonso soki nazo yekola te. Ozomona. Nzambe zo sala marche na ye selon ndenge ya lingi. Alors, ce que batu balobi kimbango za Saint-Esprit. Eko kamusanga ite. Ozomona. Muto nyonso aza scellé na Saint-Esprit. Aza refaire image de Saint-Esprit. Parce que yo zali temple ya Saint-Esprit. Na yebisa bino lelo. Ozomona. Eko kamusanga ite. Ozomona. Mais soki toke na Emmanuel ekomi kamususu. Pe Emmanuel wala azali même Saint-Esprit. Mais tant on s'en pesi kombo ya Emmanuel ekomi kamususu. Ekomi oyo azana Jésus directement boy. Ekomi na supervision mususu. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez ngai? Amen. Ngana moni ba pigeon zo kitelanga ko na pigeon moko ezo kitelanga na loboko na ngami balé. Azolinga afanda pena alobi nanga Jésus alobi en vérité au komi Saint-Esprit. Pour moto nyoso azo yabali loba. Asa Saint-Esprit. Pour mon mo santo se pa na ye akolata yo ya ko sala makam nyoso oyo Nzamba linga sala pa na yo. Na lobi bo Saint-Esprit otozobenga en anglais Holy Spirit. Tangu to bota makana Yesu Nzambe aselaka biso mwinda na ye. Babengaka ye Molimo Santo. Yo komi temple na ye. Ye akobanda kosalaka na kati na yo azongisa yo bébé. Yango na obota mili susu okomi bébé esprit. Mais ozakaka na nzoto wana ya musuni. Makambo ya molimo eza ya molimo eza ya musuni te. Ngana tunaki Nzambe. Lakisanga ndenge na zana Saint-Esprit na kati na ngana. Na yebisa bino. Namoni vraiment ke na kati na ngana bumoto na ngana. Namoni mutu musu aza na kati na ngana zoloba. Nazomona mutu mususu aza na kati na ngana zoloba. Esuka ki wana te. Nzamba lakisenga lisusu. Jésus azoloba nazomona Yesu azoloba. Mais image ezobima na munoko ya Yesu lokola image moko lokola cristal lokola mai mais na forme ya mutu. Yesu tanga azoloba image nezo sala mouvement. Image nezo kende. Ezo kende. C'est ça la puissance du Saint-Esprit. Ezobima image cristal. Amen. Esengeli to yeba Molimo Santo. Parce que soko yebi ye okobanda kobanga Nzambe makamna zolo Saint-Esprit azokanga iti ndenge na kokosala Holy Spirit azokanga ndenge na sala bo azokanga wana ozana présence ya Nzambe. Mais soko bando sala makambo na yo na ndenge na yo bando posana ke ozana na kashe na nzoto na yo obando posana ngo siko ya sala nene abando yoka mawa abando zonga sima mwenda wana ezopele pai na yo aye maliki kebe abando zonga sima yazali soko bando sala oyo Nzamba azoloba te soko zo sala oyo Nzamba azoloba te ozo sala ngo te pardon yazali soko ozo sala te oyo Nzamba azoloba ozo sala ngo te abando zonga sima yango babengaka attrister le Saint-Esprit. Abando zonga na yesima atiki musika mwinda na yo ezongi na se siko na lero na demo Satana mutako frapper yo ako frapper pe comme tel te Satana ko récupérer yo po Satana lukaka zwa yo mais akoka ko zwa yo te po lumière ezana yo et puis na yebisa bino lo moko Saint-Esprit akokozala na yo avant yo yeba Yesu na yebisa bino lelo. Amen. Saint-Esprit akozala na yo avant yo zala na Yesu. Pourquoi? Parce que Jésus alingaka yo. Apesa yo plan na ye. Asala yo na plan na ye avant yo bota na libuma mama. Amen. Tango yo zana kati ya libuma mama, Molimo Santo azana yo déjà. Amen. Tango bota mi ba angelo ya Nzambe bazobatela yo. Jésus. Yo ozo sala nyonso olingo sala kindumba ozo sala me ya zo batela yo. Pour mettre passer la moi l'église.
ye aza kobatela yo, ye aza kobatela yo, ye aza kobatela yo. Mais yo ozosala n'importe quoi, ozofinga bato, ye azobatela yo. Pona nini? Ozali na plan ya Nzambe. Nzambe azotala nyonso wana tute yozosala te. Mais tangu yo okoya ko découvrir Emmanuel, na pesa bino verset. Tango okoya ko découvrir molimo Nzambe alobi nanga, nga naza muta Nzambe, nga na Nzambe la Nzambe, nga na leki bino. Oyo leki banani. Ozomona nazo pesa bino verset moko. Ésaïe 7 verset 14 et 15. Bon, mon secret moko ezana 15 wana. Au nom de Jésus, c'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici la jeune fille deviendra enceinte, elle enfantera un fils et elle lui donnera le nom d'Emmanuel, qui signifie Dieu parmi nous. Mais ce qu'on a 15 lobby, il mangera de la crème et du miel jusqu'à ce qu'il sache jeter le mal et choisir le bien. Amen. Amen. Donc moto yo oyo azana plan ya Nzambe ti tangu akoya koyeba moto azana plan ya Nzambe akobanda kolia crème du miel. Donc azo sepela na makambo ya ninga sala, azo sepela na makambo ya ninga sala, ezala mabe ezala malamu pona yesa crème eza mafuta nto kitoko te. On azo loba donc on a répété le soso. Nzambe alobi biso tangu to ponami na Nzambe tozala batu to yebaki te tokozala banani, to yebaki te na kozala nga museleke te, na kozala ligorodo, na kozala na rasi mususu. Mais Nzambe asali yo ozala mutu. Mais tango asali ozala mutu yebaki kozala na plan, asali yo na plan merveilleux. Mais oyo aza mosungi ya likambo ya Nzambe aza esprit de Dieu. Yangona Jésus alobaki non. Alobi c'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sert à rien. La parole que je vous ai parlé donne l'esprit et la vie. Soit la vie et l'esprit. Ozomona. Alors donc yangona liloba ya Nzambe ezalaka na mutu avant mutu abotama, avant mutu azala. Liloba ya Nzambe sezala na yo. Tango botami zwa maboko na yo, tala banzela nzela, tala na crâne na mtu na yo, tala na se ya makolo na yo. Ozana message ya Nzambe, ozana plan ya Nzambe. Moko te akoki kopesa yo plan ya Nzambe na zo loboko na yo pona kosa yo lukuta na yo. Kaka yemoko Nzambe nda yebi secret wana. Par l'esprit de Dieu, il peut te donner le secret de ta main, le secret qui se trouve sous ton ventre au nom de Jésus. Si ko tango to bota maka, tozana plan Nzambe, tozosala n'importe quoi. Tozo finga ba mama ba para netinga nazalaki mère nanga nazala ko bwakile kama bangal. So finga na bono bwakile mapanga. So ka ladinga na kimi. Nzamba zo tala ngo kaka, azo kipango te. Azo tala ngo kaka. Pozana plan. Soko zana plan te koki kompota mana libuma mama na te. Au nom de Jésus. Oh. Soki ozala liloba te koki kobima na mukilo te. Au nom de Jésus. Amen. Soko bimi na mokili oyo osali Nzambe te, ozali coupable au nom de Jésus. Amen. Amen. Donc koki kotia sa famille na yo na pasi. Sikoyo tango tobotami Nzambe atie molimo santo na ye. Jésus la ye ayeli libiso Saint-Esprit. Mais Nzambe bandaki ko travailler na molimo santo na ba prophète. Différemment, oyo prophète Nzambe aza l'esprit ya Nzambe. Prophète oyo esprit ya Nzambe kotele, c'est le même Saint-Esprit. Nzambe salaka toujours paye. Lero yo botami obando kola
obandolia mfumbwa madesu ngombe yango nde tozoloba wa crème yango na version na ezoloba wa crème wapi version pardon wapi ezoloba il mangera de la crème et du miel donc ezoloba oko sepela oko vivre eza lokola eza symbole kaka oko vivre oko sepela oko lela bako beta yo bako sala ndenge nyonso ozali déjà na plan ya Nzambe. Nzambe lobi jusqu'à ce qu'il sache rejeter le mal et choisir le bien. Amen. Ti tango okoyeba ya kobwaka oyo nyonso salaki salite bona oyo eza malamu nde na lelo wana Nzambe abandi kotala raisonnement na yo. Nzambe abandi kotala ndenge yo komarche na ye. Po Nzambe abateli yo, apesi ye Molimo Santo na ye, abatela yo, okufi te, ozo vivre. Sikoyo ntango yoso yebi ke oyo eza mabe, obwaki mabe, ozwi malamu, Nzambe sikoyo abandi kotala yo, okoraisonne ndenge nini. Ndenge Nzambe tanga yo faire reconnaître na Jérémie bamususu bamiyebaka ngo na bomwana Jérémie ayebaki na bomwana Nzambe alobi na ye koloba teke yo oza mwana moke nga na yebia yo depuis ozala avant mama na yo ozala na libuma mama na yo tango komi na libuma mama na yo ngai nene atie yo ozala prophète avant bima na mabele. Jérémie na lero wana changer position na lero wana aye koyeba bien na ye faut apona bien donc yo faut pona otikala na mabe ou bien o continue na malamu epai moto akoyaka yango na. Alors naissance ya mbotama ya Jésus ezali epai na biso naissance ya baptême. Mbotama ya Yesu epai na biso ezali baptême Yesu ayo kobotama epai na yo. Au nom de Jésus. Okomi ya sika. Yangwana beau faire attention. Il ne faut pas baptiser. Mutuyo atondi grâce ya koyeba Nzambe te. No ko baptiser ete. Ko baptiser ete po okomi lokola parent na ye hein. Ko baptiser mutu azoyeba Nzambe te ko baptiser ete hein. Na kati ya royaume bonangi naloba ba makambo interne te eza bien te tika tokende message nsusu Nzambe alobi bon tango yo koli oyo yebaki oza moto ya Nzambe ozolukeloka Nzambe yebake ozali Saint-Esprit po oza temple ya Nzambe par la puissance de Saint-Esprit yango na soki bato bazoloba Simon Kimbangu azali Saint-Esprit na okamwa te mais azali Saint-Esprit na niveau ya plan ya Nzambe epai na ye. Nazoloba bien, yo za na niveau na yo mususu, niveau 3, niveau 4, niveau 5, niveau nini. Ezo dépendre biso na niveau. Jésus même yé moko pe aza na Saint-Esprit, na niveau ya mwana Nzambe. Na niveau ya mwana Nzambe. Lelo na niveau ya le roi des rois. Ozomona. Donc il faut to banda ko yeba Molimo Santo na kati na bisanzene. To tika kama makamno to lobi simo oui. Simo Kimbangu pe alingi biso pe to zana na Molimo Santo wana. Donc na degré Nzambe asali Simo Kimbangu. Donc Nzambe atomboli kombo ya Kimbangu makasi pour vous dire la vérité. Donc na personnalité ya Kimbangu Nzambe atomboli blague te. Atomboli makasi mais asa toujours na Molimo Santo. Ozomona okozala na Saint-Esprit mais ba fonction que ça ni ozomona. Alors yamona fo biso ba congolais photo e ba Saint-Esprit azana pour tous ça comprendre ye pensate na niveau ya Simon Kimbangu Saint-Esprit azana niveau Nzamba lingeni ye azalela mais tokoloba te kaza le père oya kiti na se non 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 nazolo bango bien. Simon Kimbangu akozala na le père akozala na Yesu mais ça le père ozana likolo te na ibisabina solo c'est par l'esprit, c'est par l'esprit, c'est par l'esprit.
Oh, azali, yende, oui, likambu te, parce que c'est l'esprit qui a fait tout. Mais tout ça, on a confusion, te, nzambe o azaka na likolo pe na se. Ata nzambe akosaka na ete. Bomona ndenga na yebisaka bino bo benga ta Jésus te. Ozomona. Jésus alobaka na ngai naza na kati na yo, kombo na ngai Yesu Masiya, eza na kati na yo. Mais nalingi toujours na tchaye na place na ye. Comme babenga qui est yozali bon, alors bien naza bon te, ce n'est que le Père qui est bon. Alléluia. Mais nzamba zo reprocher na pour nini no solo banengo. Nzamba lobi, nzamba zo loba na siko don na sebina. Abi me yo na tindi yo ozama nzaka na ngai, ozalo lemu na ngai, yo oyo ko tera mukilo yo salaki. Omoni siko niveau tozalelo. Oyo ko tala mukili oyo yo osalaki. Nzamba zo loba na nasali mukili nyoso yo à travers yo ele. Amen. Nzamba zo rappeler ngai oyebiteke na benga ka Jean Baptiste. Yo yaka na mukilo zonga ko yaka na mke. Alobi na latisi yo lamba ya kimbangu. Ndengo zana ozana titre ya kimbangu. Ozomona. Alors, donc tout soit kaka Jésus-Christ aza suprême na biso. Ata soki apesi yo nyonso, mais zo kaka Yesu yo zali suprême na ngai. Kotengi misabatu te. Au nom de Jésus. Soit Jésus-Christ est notre suprême. Nzambe na biso. Amen. To banda kofuka melaye. Amen. Ozomona, faut te faire attention mingi. Il faut te faire attention. Ngai elobi papa mafuta, mais yo lobi to benga yo nzambe te. Nozana kombo eli, tango to benga eli tozo benga nzambe. Mais nzambe tango ayena ngai par l'esprit, ayena munena elikolo te. Ozomona. Donc ezakaka bunzambe bolingo ya nzambe, même nzambe alingaka te na loba na bino do makambo. Nzambe lobi fona loba vérité ndenge ya tindele ngaya. Parce que ngai moko na lobaka je suis le même Jésus-Christ de Nazareth. Na lobaka ngo. Na loba ngo kombo na yo nani. Tango nazo loba. Tango siko nazo pesa bino chiffre nanga. Chiffre nanga ezali 113. Chiffre nanga ezali 300. Chiffre nanga ezali pe 10 lisusu. Osomona. Yasuka toki te papa. Nalobia chiffre nanga ezali 113. Donc ezali Jean 1 verset 1 à 3. 113. Et ça chiffre nanga. Il faut moye ba chiffre na bino. Chiffre nanga mususu ezali 300. Parce que 300 ezali chiffre ezana 00 na suka ezana alpha omega chiffre 3. Eza bonzambe. Na 10 c'est un expliquer qui yango tango président américain zolobake bolongo l'avion nanga parce que kolo avion azo ko tia avion na ye awa dans 10 minutes 10 ezali chiffre 10 ya Jésus-Christ de Nazareth. Donc pour tango tozoloba règne ya Jésus, hein? Règne ya Jésus ye moko Yesu ye na nzoto ya poni yango na nzoto nezo manifester Jésus. Pour vous dire la vérité. Amen. Yamona nzoto wana ezo manifester la puissance de Jésus. Mais na solo na Jésus na zo ba ngana zeli, ngana za Jésus, na solo wana le Père, na zo ba que le Père za wana, Jésus za wana ngai na za wana, na zo ebisabino. Botango na lobaka na mikitisa, na mona ka Seigneur na sepela na mo penate. Nde ya wana auto reprocher nga. Alors, donc to komisaka ka Nzambe azana likolo. Pelelo règne à Jésus et quitter dans ses. Ce que tu as bien, ce que tu as Jean 1, verset 3. Nous avons verset 1, 2, 3, et zanga. Après ça, verset 10. Et zanga, botangango. N'en a pas comprendre 10, et zanga, pour après ça, verset 10. Dans Jean 1, Jean chapitre 1, verset 1 à 3, et zanga. Nazolo bango clair. Verset 10, Nzambe nda pesa kangango. Mais verset 11, 12, 13, on a nana yobite. Mais na yoka 11, tango ndeko moko na royaume azoya lisusu te, Nzamba lobi na ye, yebisa frère wana,
Attends, Jean 1, verset 11. Jean 1, verset 11. Jean 1, alobi nanga pesa ndeko wana. Attends, Jean 1, verset 11. Yango 11 lobi. Elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçu. Elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçu. Elle a les paroles. Mais paroles qui se transforment en un homme maintenant. Que Dieu vit, oh Yesozoloba, en elle était la vie. Donc, et pas il loba les ali, vie et zawana. Vie wana c'est qui? C'est Jésus-Christ. Donc, la parole et la vie et zamutumoko. 2 égale 1. Il y a un lié sur le reproché. Loba ndenga na tindelo ko la batunyo sotote. Jésus sur le balanga kiti ya bokonzo na fandisi yo. Na fandisa yango na prophète mokote. Alobi nanga yo zali premier ya mukili. Na yembango pe na nzembo osala kanga na premier jour avant likambu nyonso ezala. Nzamba alobi nanga natindaki yo tana ndenge natindaki yo tanga yango na Esaïe 53 na komi na verset 10. Esaïe 53 10 ezoloba que Nzambe abimisaki postérité ya Jésus. Bakanisaki akozala lisusu te. Mais Nzambe azong abimisi postérité. Nzambe azu postérité ya Jésus. Postérité ya Yesu Nzambe azwaki yango ndenge. Azwaki yango par le sang de Jésus. Yango nalobi ke yo eli oza makila ya Yesu. Ndenge na zabo makila ya Yesu etangaka. Soko moninga makila Jésus ezotanga. Na loboko na ngai ezotanga. Nzamba kotisa libanga na lisu na ngai. A consacra yango na kombo ya Eli. Makila etanga kalobi oyo yambi yango aza sauvé au nom de Jésus. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Ozomona naza komi kitisa me nzamba zozongisa ngaka. Naza komi kitisa nzamba zozongisa ngaka. Ozomona donc topesa kaka gloire na ye. Bon, toleki wana tokei tolobi bien pour bien rappeler tolobi bien tant to botamaka toyeba nzambe te. Tozomi lia crème nous surtout tolingi to sala lokola divai mwana mama mami lelia na zawana. Azo sepela azo tongisa papa na ye boye azo lela mais yebe lokote mais nzamba yebi. Yaona moni la chair to ça la vanité na la chair te. La chair ezaka la chair depuis zo péché. Mais tant que tu kolaka to yeba nzambe na lero na to choisir les biens et jeter les mal. C'est ça où ils ont perception d'Esaïe 7 14 na verset. Dans histoire donc na monaki masumu eleki. Yango na nzamba za ko répéter que masumu ekomi lokola ebale. Amen. Bozolanda. Amen. Masumu ekomi masumu batu bazo sala péché batu na Congo wana batu bazo yoka lisusu te. Na Congo batu balingi ko yoka lisusu te. Nzamba zoloba mais tango ya suka déjà tokoti na millénium. Comment batu bazo changer mitema te? Na yoki Jésus lobi. En vérité, asukeli wana alobi en vérité na kati motema na nga na comprendre que Jésus azotangisa ngai révélation ya Jean 5 24 25. Papa mafuta tangela biso. Je lis au nom de Jésus-Christ le glorifié. Jean 5 24. En vérité, je vous l'ai dit, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé a la vie éternelle et ne vient point en jugement, mais il est passé de la mort à la vie. En vérité, je vous l'ai dit, l'heure vient et elle est déjà venue,
où les morts entendront la voix du Fils de Dieu, et ceux qui l'auront entendu vivront. Amen, amen, amen. Nakanisi toyoki yango, toyoki voix wana bien, toyoki lobo nzambe apesi biso lelo. Po masumu eleki. Bandeko na biso il faut ba yoka. Botika désordre wana bozo saliza malamu te. Lelo tokoko pesa exemple ya Cyril, botala Cyril ndenge eza lelo. Bato baza lisusu na Syrie te. Pona kowelela la chair matérielle. Mais tozela temps ya révolution ya Nzambe ekoka. Nzambe akosala révolution na kati na biso ba Congolais. Bato lelo basakanaki na mboka na biso banyokolaki biso. Mais bakozala poubelle. Nazo ebisa bino solo. Mais tokende na plan ya Nzambe. Lelo siko Nzambe azoloba ke pasi ekokota na Congo ya kosakana te. Nazomona Nzambe nazoloba ke pasi ekokota na Congo ya makasi po bato bazoyamba liloba te. Bokoti vie matérielle mingi. Bokoti vie de distraction eleki. Est-ce que tozotala te ke toboti pe bana, tozotala pe ka venir ezoya pona bana na biso ba vivre? Est-ce que tolingi tosila ndenge to ba Israélite basilaki na tango ya Israël ya Moïse? Est-ce que tolingi to koma objectif wana? Est-ce que tozo comprendre biloko tozo welisa? Ide mono moni na ligina kota pena mingi ne na makambo ya video na utako kotala ba mama ba pesinga na papa mafuta. Donc nazo mona eloko moko na kokoloba na ebisa bino lelo. Ce n'est pas parce que zali ba musulmans catholiques tonini non, mais zali volontaire Nzambe. Okoki kozala musulman, nga na fande na Islam 30 ans na boti ba maliki o bazana komba musulman. Mais Nzambe yebaki nga. Et c'est comme aussi tokozala ba frères et sœurs catholiques. Ça ne dit pas que parce que bazana catholique, mais ça parce que volonté ya Nzambe nga ye permettre ba komana niveau wana. Mais le long Nzambe azolakisa biso la sainte vérité. Soki mwana mwasi wana mama na azokende Nzambe atindi akende pa ya mosengo pour ba se repentir. Ah mais ma peuple na repentance. Mais ah mais ma peuple na ba trouble te. Ça c'est vrai. Po yazo bima lokola leader. Mais Nzambe amoni que yozo bima mutu ya désordre. Ya mwana Nzambe atindi le message wana. Mwana mwasi wana sali tout apesa ye message wana. Pe mwana mwasi wana tuni ye kimbang. Albi pona nini zoloba nanga kaka makamba politique. Makamba zoloba te kaka politique. Pona nini. Donc wana zaba o nazui na moni que ça va. Misusu nano na méditant bien te nazo zela réponse ya Nzambe. Ozomona na sepela ki na message na ye wana na sepela ki na mingi. Ozomona pesa quelques pasteurs bazana o bazo supporter ye. Pona nini bozo mema mboka na trouble. Asengi que peuple ait ça la repentance. Ya wana message Nzamba pesi biso Congo ekozwa susu pasi ya osangana na ngote. Parce que ba Congolais bazo yoka te. Bino bo kanisi bo Congolais ka esprit na makasi. C'est l'esprit qui vivifie. Esprit de mutesali motu. Esprit de sali makamuso. Même moi yo ça la message esprit mutesali ngo. Amen. Bino bo misala ki bino moko te bo le bo sala ba Congolais. Bo misala ki bino moko te. Bo mi yeba ki te ke bo sala basi to mibali. Nzapende mutasali bino bo sala batu. Aponi bino bo sala la terre sainte et pas ici yo zali. Mais bo komi kona bo komi désordre. Yangono moni mosengo wana na so pe message de konanga mosengo. Ozali frère na biso. Même peuple wala sokozo ngo kozali oza prêtre. Donc même yango par la voix de la loi de la parole ya Bible, ya Nzambe soko tanga ka Bible. Parce que apôtre Paul a dit la vengeance vient de Dieu. Bandele mo moke wana. Nazolo baboye bande kona biso photo za na kimia. Eloko nazako loba boye Nzambe asala na mutu. Nzambe asala na oyo alingi.
Exactement que pour les musulmans, aux chrétiens, aux anane, nzamba alobaka na muto ya lingi po nzambe. Azana limite te asali yo ozala ozana kota Satan oza wapi akoloba na yo soki alingi po asala ki on a plan. Alors au moni que maman wana oyo kombo na ye nazoba bien te oyo azoloba na kombo ya Kipavita va nazoloba na mama Vadine parce que yende azui message tozana noko méditer message wana nano topese confirmation te toza ko méditer message wana pour nzamba pesa biso réponse mais ngai moko pe tozo senga na nzambe apesa biso pe réponse pour na nini ba congolais likambo ezo ko continuer parce que cette révélation nzambe sa libérer mboko na biso mais nzambe akokitisa lolaka na ye na mboko na biso que amona sainteté penezali pour comment déclarer ngote pays saint mais il faut ezala en action que peuple pe ayamba yango pour toza na promesse o ewuti musika na bakoko na biso nzambe tanga zoloba que le royaume Congo a travaillé depuis ezalaki ko travailler depuis le 9 janvier 726 nana yoki yango molimo santo nda zoloba na biso muta musina yebite nenga pesi biso naissance ya Jésus-Christ eza molimo santo azwaka oyo eza na kati ya nzambe ayebi nyonso oyo eza na kati ya nzambe nzambe aseli mokilo ya bosaneloko moko te ekomama nyonso mais biso tozolinga kovivre na mosuni mpona nini alors mama wana oyo totanga kombo azwi message na ye mais nasepelaki na message na ye na kote oyo atindi akende koyebisa mosengo asalisa peuple repentance au lieu akende na désordre yango na place wana nde ngai naza koapuye yango parce que nzambe asapesi message na kati ya royaume na biso apesaki yango na mama Nsila nzambe alobi avant ba désordre banda mama Nsila nzambe sa yebisaki ye na kansi 2 3 4 mois avant que nzambe azomona bazosala plan ya kosala désordre ya kosala ba marche pour na désordre mais nzambe asepeli na yango te ozomona ngai moko pe nzambe aye koyebisa ngai que na ba groupe wana nyonso basali ba marche wana bazotanga ata kombo ya nzambe te ozomona bazokotanga kombo ya nzambe na désordre nzambe azomona te bazotanga kombo na ye bazosala nde désordre soki moto azotanga kombo ya nzambe akoki kosala vengeance na moto te vengeance ekowuta na nzambe nangi napesa bino exemple moko lelo toza na 40e gouvernement na Congo lelo nana koko répondre na ye lelo toza na amen toza na 4e gouvernement lelo 4e yango ekomi ndenge nini est-ce que premier gouvernement ezalaka kaka non est-ce que bino bondimi ke ba élection ekosalisa mboka na biso ba élection pour politique wana po toza na 4e gouvernement mais élection officielle identique moko esalami wana eza te nazoloba solo yango na foto tala ke mboka na biso eza na promesse mboka na biso eza na promesse ndenge pe ba gouvernement neke yeye oyo remplacer ndenge pe oyo eza sikoyo oyo bakoremplace yango ekozalaka seko te mais tozozela seko ya gouvernement na Congo oyo ekozalaka seko gouvernement wana ekotambwisa mokili mobimba gouvernement wana oyo bazobe yango le roi Jésus-Christ de Nazareth amen mokonzi moko te akorenyaka na Congo après gouvernement oyo eza sikoyo ekozala sute ekozala règne ya Jésus-Christ na base na ye oyo ya poni bango nde bakozwa règne ya Yesu Jésus alobi na ngai moto azwi règne mais règne eza ya Jésus-Christ Alléluia. règne eza ya Jésus-Christ yango wana tokokontinue ndenge totangi na psaume verset 1 na 2 wana kokumisa Yesu na règne na po c'est
c'est lui le millénium. Na yebisi bino gouvernement en place. Eza gouvernement ya suka pour na règne politique na Congo. Eza ya suka pour la politique congolaise. Oyo zo remplacer eza règne ya Jésus. Na moto ya poni na David na ye. Na David na ye. Nazo yebisa bino. Bato yo bazu ba reine. O bazu ba bengi bango ba président. Ba bengi bango ba nani. Ba reine na bango ya mwa. Reine na mabele ya Congo. Kabila aza ya suka. Amen. Oyo zolanda ezali Jésus Christ na David na ye ya kofandela na ba se na ye ndenge Daniel 7:27 eza koloba. Amen. Boko changer yango te. Oui. Amen. Boko kokata ba kingo na bino moko. Boko changer ka lilobo yo te. Mutu moko pete akotuna kanga yango. Na lobaka yango na conférence na salaka na Italie. Mutu moko te akoya kotuna kanga lilobo. Lelo sele biso bambola boni. Na bosa na tema kamuna lobaka. Ozomon alors bozo ko faire souffrir bato. Lelo nzamba lobake. Kongo koza susu na passe. Mikolo passe ko ya suma kasi na Kongo. Po bozo yokate. Siko nzamba zo tika bino bato boyebi. Siko bosa lisambo kango. Bozo risque ke bokene na libulu ya moto. Bon, tolongwe wana tozongi na chapitre papa mafuta oto tangela biso. En vérité, papa tanga lisusu. Amen. Amen. Tika papa. Nzamba lobi oso tanga déjà. Alors, donc papa tangela ki biso ango, c'est clair. To comprendre que liloba ya Nzambe ezali lilobo yo ya osakana na ngote Nzamba lingi na tanga. En vérité, au nom de Jésus. En vérité, je vous le dis, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé à la vie éternelle et ne vient point en jugement. Mais il est passé de la mort à la vie. Nzamba n'a expliqué. Au nom de Jésus. Awa Nzamba solo bana biso. Na bosolo ya Nzambe. Yangona ne bandeli ya lilobo na lobaki ke Jésus est la vérité. Amen. Ngai tangu na yokaka ye na yebike vérité zolobama. Aloba nanga Eli. Soki ngai Yesu na zoloba na yo. Ndimake ya solo na kokokisa yango. Alléluia. Amen. Je vous le dis, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé à la vie éternelle et ne vient point en jugement, mais il est passé de la mort à la vie. Omoni awa Nzamba zoloba bien. Moto yo na bosolo nazo yebisa bino oyo azali koyoka liloba na ngai et puis azali kondima na oyo atindaki ngai papa na ngai Yahweh. Moto wana azwi vie éternelle et puis akozala na jugement te, mais awuti na kokufa aye kozwa bomoi ya seko. Au nom de Jésus. Okozala juge te. Okoti na yo kaka mbala moko na lola. Po ondimi lilobo ewuti na monoko ya Yesu. Na lero wana Yesu mutazalaki koloba. Mais papa na ye na kati nda azalaki koloba na ye. Mais na lelo oyo aza kolobesa Eli Nzeza oyo azobenga le prophète de l'éternité. Pona nini abengi ye prophète ya éternité, abengi ye prophète de l'âge te, prophète de quoi encore, prophète des nations te.
mais abengi prophète de l'éternité. Azali prophète oya azala akozala kakaka. Azali prophète oyo azala. Mais Jésus azali. Yesu aye lisusu na mwana na ye. Na ba disciple na ye. Aye na obazo benga prophétie qui vient des mots prophète. Alors yango nde nazolobawa. Yango moko nde nazolobawa que vie éternelle ezali Jésus. Baleki sans jugement donc ya poni bango. Mais o nyoso batikali bazu jugement. Po bazana yete, bazoye ba yete. Ozomona. Yami balé aye koloba a remercier bango alobi merci le grand cœur. Apesi bango matondo merci parce que bakokili loba ya Nzambe. Pour base alobi le grand cœur. Pour nani na lobi le grand cœur. Mitema ya minene. Soko zana motema ya munene te musala Nzambe okoka ngote. Soko zana motema ya munene te okoka pe ko vivre na famille na yo te. Soko zana motema munene te o salaka makabwama. Donc okabwa donc ba divergence, ba séparation, poza motema munene te. Méchanceté, poza motema munene te. Muto aza motema munene asiportaka nyonso. Jésus tango bakangi azo mema croix babwa kila ke basoyi. Tango bazo finga ye. Azo lobate loko moko te. Muto azaka motema munene, oyebi ba symptôme mutanga motema munene azaka nini. Azalaka na silence mingi. Muto aza motema munene azaka na silence makasi. Alobaka pas n'importe quoi. Muto aza motema munene alingi koloba oye eye kozongela yete. Tangu ya lobaka azoloba pa la sagesse ya Nzambe. Otozobenga wisdom. Tangu ya lobaka azoloba na mawa ya Nzambe. Po aza motema munene. Muto aza na motema munene, motema na yezo kakaler nyoso. Alela kaler nyoso, me a manifesta kangote. Esoka kaka na kati na ye. Na kolela na ye. Na pasi na ye. Lobi mwana oyo azana biso amaliki. Asala inga témoignage moko lobi to sololaki. Esala inga mawa mingi. Mais pour le voir le anglais. Mais na koko répéter moi moke. Alobi papa. Na rokene traka yo loko moko munene na vina nga. O nga koko tika yote. Olandanga na likambu nyoso ya mabena ya malamu na sala na vina nga. Otikala ki koboya ngate, otikala ki kofinga ngate, tout oyo nga na sala na miso na salite, tu avais accepté ça. Yamona naza reconnaissant que j'ai un bon père. Oh, amen. Amen, oui. Ayo koloba nga je t'aime papa, nga pena bi je t'aime. Alléluia. Ozomona. Donc parents fo azala ndengwana parents jeje bana teke, boza mabe boza nene. Eloko nene zo sala mwana ndenge wana oyebi te. Eloko nene zo mema bana na yo ta musoteli bana maninga baza bien na ba classe oya yo baza kopola. Tu commences à juger les enfants. Ça c'est pas bien. Pour nani nga bana na nga baza ka malade maninga baza. Ça ce n'est pas bien. Talaka motema na yo na Nzambe ya sali yo. Zana na patience jour tangu na yo pe na famille na ekoka ezali. Ozomona foko zana motema ya munene ya wana biso na royaume ba mama na nga ba papa na ngai foto zana mitema ya munene. Ozomona alors donc nazongi na likambo na zoloba ya Congo na likambo na zoloba ya 24 personnes na liki wana tozoloba po toza ko enregistrer yango po bandeko na biso tout changer parce que tout à bambula boni likamba politique à Congo nangi kokota pena na politique à Congo te nangi nazala toujours na sanctification ya Nzambe po na yoka Nzambe alobana nga mingi po na Congo ebele Nzambe azolobana nga makambo mokili alobi na tie yo sentinelle ya mokili mobimba yango na soki ndeko moko azoloba likambo etali Congo na ko observer message wana na kozongisa mona Nzambe alobela biso likambo mena yebisa bino
tango ezoya pe tango ngo se koki mokili mobimba ekoya kotunaka conseil epa Yesu azalaka. Amen. Epa idako ya Yesu ezali. Mokili mobimba ekotunaka conseil. Bino moko boyebi bozana expérience tango botunaka ba conseil. Bandoto ba révélation na bino. Réponse ezanga te. Soki Seigneur a répondre te na kolobake tozuna no réponse te. Tozela timo kolonzambe a sa réponse. Nasa lo kosa obikola batute oyena komo yeso makama famille na yo po sepela pona intoxiquer. Non. Dieu est vérité et demeure vérité dans ta vie. Attends ce qu'on yo qui était métier toujours heureux soko zana kondima na ye. Okondima ete po ba bikola yo po ba yebisa one. Soki nzamba zoloba na yo ekozala surprise oyebaki te nzamba banosolola na yo ndenge na mona nzamba solola pe donc na bino na bana na ye. Oyebaki te okanisaki te osengi te ayo koyebiso makambo oyo yo kutu na mutu na yo ezalaki te na makanisi na yo ata bapara na yo bazalaki na makanisi wana te bakoko na yo bazalaki na makanisi wana te me nzambe aye kobimisa likambo ya munene na kati na ye po apesa ngo na yo. Est-ce que tokoko kosepela te tolingaka balobake yo baloka yo batia yo boye yo bakunda yo non tolingi toyoka liloba po liloba wana eréveille biso elongola biso na mitambo nyonso batia biso. Amen. Et puis délivrance ya nzambe toyeba ngo bien ezalaka par processus. Délivrance ya nzambe eza na processus eza na terme mo babengi terme. Nzamba lobi soki prophétie na Abakuku 2:3 soki prophétie ekokisami te mais faut boyeba ke prophétie eza lokuta te eza ya solo mais zela yango ekokokisama. Parce que c'est la parole du Christ. Na sabino nzamba aza vérité aza pe bolingo. Bon na mone to na likambo na ngana loba ya Congo nini mingi te cette prophétie ba Congolais bazonga na bolingo nzambe to lande pa liloba na yezo buta ngai te mutu na lobaka eza nzambe mutana lobaka to landa liloba na malamu to zala sanctifier to ko umela te to zala supprimer nzambe azo sepela te na ba comportement zo le kabozo sala wana batu bazo kufa. Un Israélite soka koufi, ça coûte trop cher de l'eau en Nzambe parce que le royaume en Nzambe, ça y est. Le royaume GCC s'est établi. Tant que Israélite bazo koufa, normalement bako bonga bango te. Pour épreuve tant Nzambe bazo lexa bango na mer rouge. Ata mutu moka koufa gite. Ata mutu moka abuka na gite. Bango tout ba bima ki saint sauf. Pona ono saki Nzambe salaki na bango. Po Nzambe promettait ki Moïse, ngai yo ozala Nzambe na bango. Aro azala porte parole na yo. Mutu moko te azokaki akoyaki bazo traverser bale mabele ma eza na ngambo yango na tango tokoti lelo mais ba Israélite bazo kufa bino bato bozo bomisa ba Israélite na yebisa bino bato bozo bomisa bana nzambo so benga ba glorien boyebaka ngo bie boza komi condamner bino moko boza komi tia bino moko na pasi ya libela boko koze même ba famille na bino continue na pasi wana. Et puis nzambe tango bana opesa commandement na ye soki alobi eli soki na lobi frapper moto moko akorataka na frappe wana zate attention okoko bomba mawe attention ozala munoko ya kake okorataka na frappe wana te nazo koyebisa yo po bozo koyeba te ke tokoti na tango ya millénium bozo yeba ngo te. Donc il faut tous vraiment soumis par la parole. Bon na kombo na Yesu nazongisi liloba epa ya papa Aimé Mafuta. Amen. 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 Bon, qui va révélation, bon, qui va avertissement, toujours, tous à la repentance. La conversion, la repentance, la crainte de l'Éternel, la sanctification, et on a des motos comme même pour réussir. Surtout tamboli na kobanga nzambe.
Soki to demi totanga ki na Luc 10:27 koyeba ko soigner eloko eza na kati ya bolingo mpona Nzambe. Il nous a dit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de tout ton esprit, et ton prochain comme toi-même. Ezelo moga mutuya. Donc molimo santo asunga biso na faiblesse na biso. Faiblesse na biso ezali kozanga koyamba molimo mosanto avana na kati na biso pour apesa biso force ya ko travailler, force ya ko réussir, force ya ko landa nzela ya Yesu Masiya. Tozali kobondela biso banso kotia bato nyonso tu bayede to malade kobondela mpona mokili biso mpe tokende na nzela ya repentance toyebisa Nzambe ayokela biso mawa tobengi ye miséricordieux akita asala na kati na biso tobondela nous puissant de Jésus. Seigneur notre Dieu, Dieu de pitié, Dieu de compassion, Dieu de miséricorde, nous te supplions, nous demandons pardon, notre Dieu. Le Dieu qui nous a donné son amour, Seigneur, le Dieu de l'Alliance. Tu ne veux pas nous apprendre ce que tu nous as montré, notre Fils bien-aimé en qui tu as mis ton amour. Merci pour le moment où tu connais Kanayo. Tu es grand. Thank you pour l'imbisinzambe. Limbisabande kunabiso, limbisabiso Seigneur. Chaque nation nous t'en supplions, Seigneur, les troupeaux de ton pâturage, Seigneur, pour nous qui est ton berger, pour conduire ma brebis, Seigneur. Je t'en supplie, Seigneur, c'est le bien de ton âme. À nous transformer. Tes serviteurs, Bazonga na kombo na Yesu convaincre du péché de la justice des âmes. Tu nous as supplié. Seigneur, ta parole est la vérité, Seigneur. Merci. Aide-nous, Seigneur, à l'éclater au nom de Jésus. Nasengi na mama lituka a clôturer libondeli. Tobondeli papa toye kozongisa lisusu lokumu epai na yo Yesu na nyonso oyo nkolo papa osili koloba na biso usengi na yo nkolo opesa biso mitema ya misuni po te nkolo tokanga nyonso oyo oza koloba nkolo oza koloba ngo te po toyeleka mopepe papa ozoloba ngo po te toyeba kosalela yango yango nkolo totondi yo papa na oyo yoki na kati ya mokolo oyo ili kobimisa ozongisa lisusu ya mingi kati na ye nkolo topesi yo lisusu lokumu nkolo po te osili korevele biso makambo mingi mokolo ya lelo mpenza na yoki nini po toyoka mwa moke mwa kala boye nakumisi yo Seigneur natondi yo po te oza malamu oyo nyonso olobi nkolo papa nasengi mpenza ezwa mpenza kati na biso Seigneur oza malamu oza bolingo na biso totiki bandeko na biso bazwaki ntango akoya te na maboko na yo nkolo yo solaka na bana na ata na molimo nao baza mosika nkolo oza Nzambe toye kosenga na yo lisusu nkolo ndenge papa soli mpona mboka ndenge ekoya pasi oza papa na biso so otima kolo na se osi ozali na biso elongo okoninga lisusu te papa pasi obakisela biso mosusu longola pasi wana nkolo oyo ke banzala ekoya lisusu nkolo pasi oyo ezali kuna papa ezali suka yango nkolo papa mawa na yo wana esila te likolo na biso nkolo po te yo osi olobaki opardone biso na barine na biso na basalite na biso na bapeshe na biso nkolo osi olimbisaki biso oyende na molimo mosantu papa po te okotisa na kati ya bapeple na yo moko papa
kokufa po te bayeba kotosa yo kolo bakondanaka bainnocent te oyo baza kocomprendre te kuna ezali makambo ya kocomprendre papa oyoka mawa oyo nyonso baza kosala po bayebi te biso toyoki yango toyebi tobandi kosala makasi po totosa yo yoka mawa na bapeple na yo yoka mawa na mokili oyo kolo yo moto osalaki satan moto asalaki te tango bazali kosila toujours baza kokufa kolo ezala bato mosusu bazoyeba bino baki yesu aye ndenge nini mpasi eza kocontinue toujours po te bazwa koyeba te ndenge yo oza kofonctionne seigneur tika te kolo mawa na yo ezalali toujours likolo na biso na kati na biso na royaume kolo poni baoyo bakokende kosala repentance ya bien ezali biso baoyo tozali oponi biso kolo po te na puissance oyo kotia kati na biso po te elonga milimo esi ekangama basiècle na basiècle kolo ezosenga yo tonisa biso na puissance na yo yango kolo otengi na yo kolo papa longola biso nyonso oyo papa ekozala na biso faiblesse na kati ya royaume soki ekozala ekoki kokanga biso po te tokende kosala repentance wana te kolo longola yango kati na biso pesa biso force po te kolo oyo ezali kuna na kati ya mboka wana kolo yo nde oza komona eza na baniveau ya bato lokola bamosengo te papa kolo ezosenga na biso ezokotisa biso esprit tokende kosala mosala wana yango nkolo tosengi na yo papa bolingo na yo papa etelema toujours ndenge olobaki olimbisi biso otali mabe na biso te kolo zala toujours nango yango tosengi na yo kolo kanisa moko na moko na kati na biso na kati ya royaume oyo aza na faiblesse kolo pesa ye makasi oyo azangi makasi oyo aza na makasi ayeba kopesa baninga mosusu makasi po te kolo totema tokende kosala mosala wana po te tokomi prête po pasi ezali kokota ezali ntango na biso ya kotelema tokumisi yo seigneur pesa biso toujours papa bolingo noni eloko ezoswanga kaka bolingo na yo ezala kati na biso na royaume ezala kati ya mitema na biso tozala na bomoko place nzambe asalaka te bisika eza na division bisika ezali na bahaine ezali na banini nzambe akoki kosala te sunga biso kolo okomisa biso motema na yo toyeba kozala papa mwinda mpona kosunga bandeko na biso oyo bayebi nano yo te bayoki yo te po te yo biso ozali lokola maboko na yo makolo na yo manzaka na yo miso na yo seigneur po te osala yo ozali esprit yango tosengi na yo kolo bongisa biso na moko na biso po te tozala papa basoda na yo oyo osili kopona na kombo na Yesu Kristo tolobi amen. Amen. Amen.